Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Vous nous suivez de partout en République démocratique du Congo. Merci. Mardi 5 décembre 2023. Mesdames et messieurs, vous nous suivez. Merci de votre fidélité. Ndeko Bernard, hasard invité la bûche ce matin. Lelo, mardi. Bernard. Oui, ça me connaît. Kimia. Tomoni, calme ce matin. Ezani, Nico. Eloko ezana ngote calme zali na ningi moko ya propre kutu wana ezaba info moko ezangi ata moto na makolo ezangi moto na makolo voulais-je dire donc c'est-à-dire mon mboka sang mokonzi moko yebi to banda toujours na moi l'ICC pour na ba information na biso avant to banda information l'ICC a tonwa le mardi 5 décembre 2023 l'ICC a tonwa ezaki yo oza mokonzi mais mboka na yo ebeli mwana na yo pe oyo boti yepe abeli okobanda na nani na zongela ngo lisusu yo oza mokonzi mboka na yo ebeli mwana na yo pe oyo boti yepe abeli okobanda na nani eza sujet réflexion yango wana tomemeli bino balandi na biso balandi na biso ya Congo Live TV o ba mesana kola na biso bien bonjour encore à tous bien to bande ba actualité na biso ya tongwa lelo mardi lelo oyo congolais azali salué monde entier vis-à-vis na maturité na ye patriotique oyo etindie lelo ba bandi ko bangaye c'est-à-dire quoi politique oyo mukwantombolo Félix Antoine Tshisekedi moma et le Fatshi Béton le président le plus costaud d'Afrique a memeli ba congolais en tout cas etendi congolais azala vraiment na bobangi partout bisika nyoso oyo azali tala niveau oyo congolais a komi komata yango tozoloba yango tozo continuer kaka na koloba congolais azana seul mboka na yo eza Congo affaire à mabele ezaka eloko oyo basaka na nanga ngote lelo yo congolais akomi kozala vraiment respecté partout au monde vis-à-vis na maturité na ye vis-à-vis na maturité patriotique yango toye kolobela bino na tongwa lelo bongo kaka nde il faut tokende tala maturité ya biso ba Congo le lelo oyo EAC ekomi kozala tout la mouzi ya zaza ta la maturité ya congolais lelo oyo a komi kozala respecté partout au monde yango ozomona ba impérialiste oyo ba mesana kosaka na Congo bazozanga butu na moyi soki bakotela lisusu wapi en allant encore plus loin l'arrivée ya mokonza mboka na ebonga ya Congo oyo tala nenge lelo congolais nyoso abimi na molili congolais nyoso abimi na distraction yango ozomona ba congolais bazolo ba butu na moyi ya kolobake président de la république Fatshi Béton a mérité 100 ans de pouvoir 50 ans de pouvoir c'est ça oyo tolingi toloba li susu na introduction na biso na tongwa lelo ba kongomani ba oba mesana kolanda Congo Live TV to continue na niveau oyo tosito komi nango tala nenge ba fruit e komi kozala nango lelo congolais bako sakana isusu na yete lelo congolais bako linga lisusu komani pile yete nenge banda kozala zala kala parce que congolais ya 1960 différemment azad différemment na congolais ya 2023 eloko wana congolais to continue nango butu na moyi parce que ba résultat ba fruit e bani déjà komonana c'est ça messieurs les journalistes et loko tonge to banango na tonga lelo vis-à-vis na maturité patriotique oyo congolais asa kominango c'est ça quand on a information information monsieur so tonito lo balsus na tonga lelo
tolingi to lave na nos cerveaux ya balandi na biso ya Congo Live TV boba mesana kolana biso butu na moyi et surtout bazaka décité parce que na chaîne oyo to pesaka ba information eza à temps réel tolingi to lave nini na tongwa lelo lobby 123 même na tongwa lelo alingi lisusu abanda ko sala aventure na ye ya koya ko attaquer biso na ba mboka moko ba bengi mushaki tozolo bakaka chaque jour 123 asia komi na suka calcul na bango to sitoyebi parce que bango ba bando kanisake lokola ndenge EAC ba yebisie abima le 8 décembre ba ko sala maemanso ba kota na ville Goma avant le 8 décembre yelo yo nzambe azo confondre bango na sans ndenge nini lobby cité ya mushake ba tantaki moyen nyoso po ba kota place wana nzamba likolo a confondre ki bango ya makasi vis-à-vis na ba compatriotes na biso vis-à-vis na mampinga na biso ba phare de ce o bazako mouye vraiment le mayo ndenge toloba kaka bazo se sacrifier butu da moyi tala lisusu a uti ko perdre une quantité d'hommes na niveau ya mushaki wana donc peuple congolais baoba mesana kolanda biso na Congo Live TV ba cité nyoso oyo munguna alingaki a tenter lisusu aya kokota place wana botika la koyeba ke eza sécurisé avec totalité vraiment ya kosaka na ten tolobaka na bino ba la fois passé ke Kagame aza kotinda ba tumoro boye bato ya mesana kotinda ko sacrifier bango butu na moyi parce que aza ko se rendre compte que mboka na ye ezo kende toujours na kokita vis-à-vis na ba aventure azo sala butu na moyi atandenge aza ko ya kolinga ko intoxiquer biso kolinga ko ya ko sakana na moral na biso ya kolobake voilà asa atindi lo rankunda ata atina nani ata ye moko aya na front a okokate ko zwa ville Goma parce que ville Goma oyo basi balobela yeke soka meki kaka tokosala nene tolobaka échange de données wana ko zwango a la seconde alors nenga tanta ki lususu musha kilobi tala nenge sikoyo basabote congolais ya de père et de mère bi pai nyoso azali aza liso likolo aliso vis-à-vis na mboka na ye yango tozo kontinueka na koloba ya koloba ke politique oyo Félix Antoine Tshisekedi amemi yango na kata mboka na ye et surtout bolingo ya ba kongomani nyoso vis-à-vis na mboka Congo vis-à-vis na mokonza mboka Fatshi Beton tala ndenge ezo kontinue kaka ko affaiblir lisusu ba dongolo miso ezo kontinue toujours na ko affaiblir lisusu ba opoza ya Congo yango somona ba opoza misusu bazomi donner bazomi pesa courage ya koloba soki bango ba leki na mboka oyo dans 6 mois guerre wana kosila omoni soko zang eloko ya kolobela peuple congolais zala na yo kimia toyebi très bien que ba rwandais bazasima Moïse Katumbi ba bato ba impérialiste ba français ataning bazolo ba ke voilà o mukwantombolo Fatshi Beton munoko na ye moko nde enemi na ye tala soni lisusu oyo badongolo miso bazo continue na koloba le fait ya Fatshi koboya ko signer ba accord na ba imperialiste surtout la France et États-Unis na bato misusu la lelo etini bango bazanga eloko ya koloba le fait ya Félix Antoine Tshisekedi le président de la République oyo peuple na ye ezo senga ye ati kalawana 150 ans de pouvoir lelo oyo ba donné échangé lelo oyo le fait aye ko boya ko signer ba accord na Rwanda yango ozomona ba koma agité France koma agité États-Unis koma agité Allemagne ba tunyoso a même Angleterre ba koma agité vis-à-vis na maturité politique oyo Congolais sa komi nango oyo ezo tinda eke ba donner nyoso eke ne na mpoisa e kota na mai alors eloko wana lelo oyo e kamusi bato
Congolais, oyo, alingi mboka na ye, le moment est arrivé, yako tika mboka na ye te. Ataba oyo bazobi prétendre ke bazolo bake, bako dirige Congo oyo, en croyant ke, ba, nanako, en croyant ke, nenge bazoluka, pouvoir na bango, na libanda, ba Rwanda bazo soutenir bango butu na moyo. Vous pensez que Congolais sa komi distrait, Congolais est sous-distraité, ba yebi très bien que boza soutenu par les Rwandais, boza ba candidat ya ba occidentaux, ba misusu, ba zoya po ba convaincre mitema ba Congolais, ba bosani ke le fait ya bango koloba ke soki ba leki na mboka o eloko ya liboso ba koprone eza qui homosexualité. Vous pensez que en amenant les histoires pareilles aux yeux du peuple congolais, ne boko lingama, ne pe boko boko dirige mbokao, je crois et kozala faux et archifou. Congolais sakomi na miso ya kosakanate, Congolais sakomi déjà éveillé. C'est ça, monsieur le journaliste, mon entier lelo et je félicite maturité patriotique ya peuple congolais. Donc courage na zanango. Amour na sina komi nango vis-à-vis na mboka nangai na yebite susu soki mutu mususu akosaka nangai susu vis-à-vis na makambo nyonso yo to sito komi nango vis-à-vis surtout na maturité patriotique. C'est ça, monsieur le journaliste. Bernard. Oui, sango mokonzi. Est-ce que vous avez bien? Très très bien akosaka nate. Surtout na ma information. Ba information eza ebele. Oui, il faut natali sanano bande konangai ba congolais ya de père et de mère et lokoyo parce que omoni monsieur le journaliste sango ba congolais bele ba na mulili vis-à-vis surtout na mboka na ye na vis-à-vis na politique ya Félix Antoine Tshisekedi. Ba te belé bazo ko ka ko comprendre te et loko nini o fachi beton a o meme la mboka na ye ndi ango na zongela ki nunu na zongela ki nanu place wana na tali sabande ko nangai ba compatriote nangai ba congolais ya de père et de mère vis-à-vis ne loko wana parce que bato bazo mi pesa temps ya ko loba n'importe quoi na bana mboka bazo ye bateke mwana mboka sa fungwa mimiso. Mwana mboka ze susu wana te ko fande la biloko ezangitina. Alo, il a fallu d'abord na talisa bande konangai. Tonyo kwa mitro. Eza la teke makamo bwe bae kolobela yo mbala moko o change casquette na yo. Alo, il faut tote ya ka chaque jour makamo to zoloba. Parce que tôt ou tard, avantir M23 ezo sila. Tôt ou tard, avantir a MONUSCO ezo sila na Congo. Alors, il faut to continuer na kote ya ka toujours ba peuple congolais. Il faut to te ya kabango parce que niveau yo to sito komi nango il to ki kotika la ka bongo to ki kotika la ka na niveau na ti. Il faut to accentuer ba enseignement, il faut to accentuer ko lobe la peuple congolais. C'est ça. Père ya nenge nini na lobe la ka chaque jour. Toko banga nani? Un, toko banga d'abord nani. Et deux, mboka oyo Congo est appartient au congolais. C'est ça. Qui n'est pas congolais. Toyebi bango. Banane. Omoni nalingina tali so eloko monko. Mwana mboka. Omoni muto babenga kai homme d'affaires. Abedashu. Muto ana apro. Aza Congolais. O azaga na kin. Aza Congolais. Yoka na nungayi. Parce que batu ebele baza na mulili ba yeba na bango eloko te. Omoni muto loko la bedashu wana. A produraka na ye mai. A furniraka basoso. Men. Vis-à-vis na biloko ya sala kawana. Congolais ko kiko s'aventurier te ke apesa ye pouvoir azala mokonza mboka na kata Congo parce que parce que ba preuve ezali ke azana e congolais te ozo comprendre et puis en allant les sous plus loin malgré que asala ka makambwana l'état epesie privilège asala ba activité na ye azala ta bourgmestre. Alors vis-à-vis na makambwana il faut toter à kaba congolais parce que congolais a comme son habitude mutoyer les chapeaux ayer les polo ayer les 10000 francs mbala moko abosani eloko o ezaya mutuya or eloko ezaya mutu ezani ezama belé
ezamabele sang mokozi ezamabele alo il fallait toté yakabande ko na biso eloko wana chaque jour parce que nzamba zalaka fouté tango a pesibino verset biblique ya koloba Deutéronome 17 et 15 il faut bon pona makila mais si ya mwana zo lobati Deutéronome 17 15 nzambe moko alikolo ayebaki tina ya kopona makila nabino nzamba yebaki alors il faut toteyaka ba kongomani il faut toteyaka eloko wana ekota bango tina bongo parce que omone eloko ba lobi mabele ba sakana ngote ye moko nzambe lisusu apese la ngo verse apese la ngo verse c'est ça. Oui, oui, sans mon cousin. Oui, oui. Il y a des militaires. Ba déclaration moko boye sangitine. Bilobela lobela moko boye ezata na mutu na makoloté. Ba militaire na bino ba tu ayi de pèse. Ba lobi nini? Ba zo fâché, ba lobi ke ba teki bango ba kokende na ba bitumba. Ba okena bitumba te. Omoni na bitumba wana tikala koyeba ke sang mokonzi. To ana multitude sorte ya ba soda. Koza ba soda baza ba indiscipliné, koza ba soda baza manipulé. Il faut tous s'attendre na babiloko wana. Ezala na Rwanda, surtout na Rwanda, surtout na ba impérialiste. Na ebiso loko moko tozana ba soda ba indiscipliné et puis tozana ba soda baza manipulé. Vous vous pensez qu'un soda avance des propos à Kolobake, voilà, ba teki biso. Est-ce que vraiment yo purement congolais okoki ko se fouiller na ba propos ya bongo? Kuteza ba propos moko zang ya ta mtu na makolo. C'est ça. Déclaration n'a pas d'impact vis-à-vis de l'eau qu'on a zoloba. Pour la guerre, il faut que Satan n'a pas engagé nos soldats. Les soldats ont une ébullition, mibeko ya qui militaire yali, et qu'on soit bango, et qu'on soit bango. Parce que c'est inconcevable. Soldats yo zana front, norme yali, oban a lancé ba propos moko boy. Vous pensez à la sasa, non au kanzake, si koyo, au côté que la munguna zela pour akota, ou bien ne côté na que voilà guerre avancée. Na zo so sang mokozi to na ba soda raison pour la to zo mona mokozi mboka zo la la te butu na moyi il faut azo récapituler ba soda azo kotsa bango lisusu na formation omoni ba ventirer ba soda misusu bazawa bazai sou kabila bazata ne loko mokote na kata mitu na bango vous pensez que soda outi formation na minute oyo akolo baba propos ya bongo te tala ka jara ba soda na kutwe bele na bango na mona baba Rwanda baba Rwanda. Objectif na bango place nyo so bazali il faut ba la kisaka ke baza ba étranger en tout cas monsieur le journaliste eloko wana e an impact été yango zo mona Félix Antoine Tshisekedi politique wa yenango ya ko changer makambu nyoso ba dongolo miso bazo lala te bazo inaye butu na moye et puis lisusu ba okokate parce que lobo kwa nzambe za likolo na ye et surtout bolingoyo peuple congolais sa komina ngo vis-à-vis na mboka na ye vis-à-vis na mokonzi na bango Fatshi Béton ba okokate parce que ba kanisa vraiment que neng ba mesana ko sala ba ventir na bango na mboka Congo cette fois-ci na arrivé à Fatshi Béton ba okokangote parce que ntoloba ka chaque jour mukwa ntombolo Fatshi Béton ana mandate pona mboka na ye ane na mission o nzamba pesaki. C'est ça, monsieur le journaliste. Est Sili, hein? Monsieur Essalnini. Monsieur Essalnini. Non, monsieur Essili. Wane za selo yo. Non, pas selo. Eza selo yo. Constitution lobike, il faut bon pesa li sous mandat na mokonza mboka. Peuple congolais na minute na zoe biso bazolo ba mokonza mboka il faut afanda wana ta 50 ans. 50 ans. Peuple congolais. Peuple congolais. La population congolaise. Quelle population? Franchement, je vous dis devant Dieu. Bazolo ba Fatshi afanda wana ta 50 ans de pouvoir. Ah ya ya. Partout bazo kende batu wana. Na tozalaki, tozalaki wana. Na ebisyo mutu wana mutu azolo ba koya ko prôner ki pédé na kati ya Congo. Yo kan. Système ya congolais mikolo asa komi na ngweza nini. Il faut tout na nganga ba biloko wana. Congolais mikolo asa komi na système azoli ayo kaka me azanona mutema te. C'est ça, il faut yebaka lokwana.
soko somo na ba kongole ba ye pa mutu wana azolo baki ako mema kipede na kata bazo ya kaka kulia mbongo wana suka wana bato baza na ye na mutema president oyo kongole alati bango nzote za fachi beton ndo somo na ta nenge katumba zwa ki fiasko wana vis-a-vis ne loko wana na ebisio mwa su alingio san eloko moko boye san mbongo sa ata mitoka yebake mwa su ana alingio très bien mais mwa su aye ko linga ozana mitoka ozana bomengo no nyoso tikala ko yebake mwa su ana alingio te mwa su ana alingio te bolingo o eza naturel ezaka et pe ça a toujours différence na bolingo eza naturel te ozo comprendre c'est ça bolingo yo peuple congolais azana ngo vis-à-vis na mu kwantombolo fachi beto et que seni na babolingo misuso ya bambongo ndo zombo na mokonza moka place nyoso azo kende papa toko vote yo na ko ko peso kutu chapeau te ko peso kutu mbongo te ko peso kutu polo te mais biso toko vote yo na ko munele tango azo yo ke loko wana sango mokonzi akoko azo ko ya na mayanga ndi ango zombo na Herman Cohen azo tuite abi mutu wana boko kayete ana soutia peuple na ye et puis les sources politiques ya memi na mboka na ye en tout cas peuple congolais je za simana ye ozo comprendre c'est ça photocopie na original na photocopie différence ezalaka original les a fachi beton photocopie za ba katumbi wana ta ba sali ndenge nini ba kozala ka original te ya ya c'est ça message za ka moko na mikolo to na bitumba bo beta M23 na nenge moko ya kosakana te nenga na loba chaque jour merci mwene na fachi beto azola la te bo beta et parce que dernier match ya nguyo dernier match ya nguyo bana mboka wazalendo système a changé nenga a changé chaque jour bo beta rebel na nenge bo sabotake na mushaki lobby et continuer ka nenge bongo bo yoka kinini sango mokozi Bako ki mate za stratégie na ebisa ki la fois passé. Toza na deux systèmes. Pour finir. Toza na deux systèmes. Oyoki chanso ndeko boke twasali pona na. Dika chakuwana lo bakabiloko oyo ayebite. Aza ka zomba jo wana. Yo kola na mutwana. Na ebisa ki toza na deux systèmes. Kwa faibli rebelle na ko rendre ye Merci donc pour rendre et poudre cet entretien Bernard to kit sa homme et plutôt kit sa sur tous les plans c'est ça nous sommes sur plus 243 code mboka échangeaka na ngote on appelle ça respect trop 994 28 60 67 donc c'est à dire nous sommes plus 243 994 28 60 67 plus 243 81 36 50 364. Merci. C'est ça. Batia IDP c'est bino mozoli ya mbongo na bino moko hein. Mbongo ya IDP c'est za mbongo kaka ya IDP c'est za mbongo ya l'état oyo fachi beto azo servir na ngomboka. Mori mbongo ya l'état. Te wane za lokuta fachi azo servir mbongo ya l'état azo servir na bana mboka. C'est ça. Merci. C'est ça. Merci. Merci.